Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na kati ba analyse o bino moko bo sepela nango. Alors na lingina lobela affaire Koffi Olomide et Fally Ipupa. Koffi Olomide et Ferregola. Relation o eza entre bango. La question la plus primordiale eza oyo. Est-ce que Koffi Olomide aime vraiment Ferregola? Est-ce que Koffi Olomide alingaka Ferregola? Entre Fally Ipupa et Ferregola, choix ya Koffi Olomide ezawapi entre ba musicien mibale wana. Profit oyo Koffi Olomide ako tire entre bango mibale. Yango na zolobela na kati ya émission. Bandeko na nga oyo ko sepela na émission ko bosa na te ko tia ba j'aime. Commenter sous un commentaire na yo abonne-toi sur nano s'abonner te mais biso tozo kende kaka na ba analyse tozo benga organique. Alors depuis la nuit des temps tozo mona ndenge makambo zo tambola entre Fally Ipupa et Koffi Olomide. Ba texto ezo kende boy ezongi ba voicemail tozo yo kango chaque jour mais ce totali ba conflit ya Koffi Olomide na Fally Ipupa. Depuis ba clash na bangwe banaki, carrière solo ya Fally Ipupa 2006 ti depuis ba 2017 je pense si je ne me trompe pas depuis 2017 Koffi Olomide na Fally bazalaki na froid mais ba komaki na niveau ko se réconcilier to monaki Koffi Olomide anani Fally Ipupa na ba événement yo so quartier la tête de temps en temps Fally azai koya Fally azai koya bazai ko solo la. À un moment donné, quand tu fallis, à ça là qui tweet, y a quoi là qui s'acquit, bah quoi bimisa album et moko boye, y a bah assigné sur quartier latin. Côté Ferregola, nawe ranson depuis bah kabwana, bah tika là jamais kokutana, bah totika là jamais comment na bango bazo solo là. Différence entre Fally Ipupa na Ferregola. Vis-à-vis na vient abiso Koffi Olomide eza munene. Bata oyo Fally Ipupa lekisi na quartier latin. Ba o e le ba yena Koffi Olomide ambiance relation ndenge zalaki. Lelo tomoni Ferregola mutu akendeki na quartier latin kaka pona je passe un an soki quelque chose comme ça a ou me la quitté et puis soto yoki ko kende ya Ferregola na quartier latin ezalaki kaka te pona azo kende koyeko la koyemba c'est le seul musicien oyo azwaki contrat ya kota na quartier latin donc akota ki kuna lokola musicien te azwaki contrat akeka ko sala musala pendant un moment donné et puis ako kende ko sala makambu na ye to monaki o ezalaki to monaki makambu ndenge bimaki après. On est avancé na makambu nyonso. Depuis que Fally Ipupa zala Fally, to yebi ke batinda ka batu pona kufinga Koffi Olomide. Me ye moko na lobate ke no boena boena bo to yebi batinda ka nde batu. Même chose après avec Ferregola, ko tinda batu ndenge zalaka avec Koffi Olomide et puis avec Werenson. Mais problème nanga eza makambu eza côté kuna ti. Est-ce que vraiment complicité oyo Fally azalaki nango yena Koffi Olomide na ndenge ya bachan na ndenge ya makambu nyonso est-ce que tuboza sir que Fere ka Koffi Olomide aza capable ya kutika makambu wana nyonso pona Ferregola na ndimite mais sika totala soki lelo Fally na Koffi Olomide balingi lelo ba se réconcilier sort ya Ferregola kozala wapi. Parce que ce totali bien, ba texto est en bolaka, ba voix sur tozé koyoka, ça ne fait même pas longtemps. Eza ko lakisa ke entre bango mi balewana, eza na ba relation moko profonde. Baza mutu na mutu aza ko manke moninga, eza na Fally aza kote na aza na posa aza la na Koffi Olomide. Mais eza eloko moko bo eza ko bloke bango. Eza même chose so botali na bakacha ba makambo na bango, omona Koffi Olomide aussi, aza na posa ya rapprochement na Fally Ipupa. Mais a quelque chose, katika chwana o ezo sala ke bakuta na te. Sika bo imagine soki lelo, Fally na Koffi Olomide basangani. Est-ce que Koffi Olomide la toujours na ba bonne relation na Ferregola? Et soki botali, est-ce que Koffi Olomide aza na bonne relation na Ferregola parce que aza en froid
na fali epupa babiloko ebele ya kosala ka bakalkili yango wana nini nde esali ke lelo kofiolo mide asala atia soutien na ye epa ya fere na azosala yango na fali te eske azosala yango te mpona kosala mpona kosuisa fali pupa motema ou bien azosala yango te mpo kaka alukisa moyen nyonso bakutana so basolola na fali. Est-ce que Kofiolo Mide aza koutilize relation na ye na fere gola juste kaka pona ko distraire fali pupa? Parce que soyo totali ndenge makambo ezotambola na ndenge tozomona fali na Kofiolo Mide relation moko solide eza wana eloko naza kokamwa soki lelo na Paris la nini na Stade de France par exemple soki fali abeti yango a invité Kofiolo Mide. Soki lelo fali pupa beti Stade de France invité surprise eza Kofiolo Mide. Parce que lelo soki fere a memi Kofiolo Mide na yu arena impact ekozala lisusu te na ebite soki impact ekozala soki wera sona kina yu arena na ebite soki impact ekozala na makamuto uti komone pa fere ya Ericho Tanabe nani mutakozala perda na makamboyo soki fali na Kofiolo Mide bayokani eske fere gola ako perdre nini nde Kofiolo Mide okende koloba na podium ya fali pupa. Soki na podium ya fere aza koya na kombo ya molili na concert ya fali pupa akoloba nini? Ambiance oyo fali pupa na Kofiolo Mide ba komema soki bakutani na podium par exemple Stade de France na ambiance oyo fere azalaki nango na Adidas Arena ye na Kofiolo Mide qui va faire parler plus de l'autre? Nani mutu bakolobela ye koleka moninga? Alors mutu azana kati ya point d'interrogation, mutu azana kati ya zigizaga, je pense que uzala vient de kona biso faire gola. Alors faire gola il faut za la peine na prudence ba oyo baza kosala soutien lelo nsima ya Kofiolo Mide eza batu oyo baza pe ya froid avec fali. Soki lelo batu wana bazongani na fali pupa, Kofi azongani na fali, fere gola akotikala na nani? Fere gola akotikala na nani? Parce que ba entourage nyo seza la ba papa rose ba kali o bazako meka kolobela Kofi ko fere gola, ce sont les adeptes à 100% ya Kofi Olo Mide. Et puis ce sont des adeptes soki Kofi Olo Mide a sangani ayokani na fali pupa bango nyonso bako sopana directement kuna. Alors eloko na kosenga na bagolois ba gladiateur na entourage affaire il fallait ki pe bango pe babana kotalila place nini bakozala na soutien ya bien, bakozala na ba racine ya bien, parce que musique tolinga te ezotambola pe na communication na bato akosala marketing na ba promotion. Lelo tomoni recite ou bien présence ya Werason na la scène musicale. Soto zongi totali histoire ya maison mère, précisément ya Werason et ya bandaki orchestre na ye. Bokotala ba événement eza ebele menoko me mami balobe misato. Ere Werason na bandi makambu na ye na intervention rapide. Bazalaki autour ya moto. Batata eh. Wana baseri wana tumona ki soki zaki intervention rapide ou bien kalabwing je ne me souviens plus bazalaki pe kuanture ma baze kozingala nini moto bazalaki autour ya moto e bandeli ya wera pe moni moto mwinde zalaki wana et puis ere nini mark le marquis de maison mère ke ko salema po wera sona zonga intervention rapide bomona ki ba moto wana avec ba mallette ezalaki renaissance ya maison mère renaissance bazongela ki makambo boke epa ya Ericho Tanabe ndenge ba werason ayaki
ayaki pena malette. Soki malette ya intervention rapide ezalaki na signification ya renaissance, renouveau. Malette oyo memeli eritua tanabe tango mosupe elingi koloba renouveau, renaissance. Sika kote moto na intervention rapide wana bazalaki entouré na moto na ba minda. Soki toke pe na intervention rapide ezalaki na ba minda pe na kati. Ezalaki pe kolakisa ke bango basimbi makambu bazo continuer na nzela. Est-ce que mwinda wana kaka yango yeko la musa héritier koloba ke continuer o nidin ozui renaissance ya makambu oyo continuer na makambu zo sala. Koto yo so botali bien, c'est comme si wera son lui il a déjà fait part des choses naye asali part naye asali transition yanini ya génération. Génération naye déjà monique tosali déjà bata na biso ba 25 ba 26 a de pouvoir et comme tango ya kosala relève ya kopesa ba jeune o bazo sala makambu kopesa bango pe relève. Est-ce que yango ne mutu wera son asalaki na conseil héritier tanabe? Pourquoi sika à tout moment faire égola kotika la ka toujours sima? Il faut toujours makambu ya faire ezala ka toujours na question ba ya ba kon, ya ba équation ezala kote ya quartier la te équation ezala kote équation makambu ya faire o batu balinga ka te ya général ezaba era sala ka ba sortie médiatique de temps en temps ya koloba ke soki bozo batu azolo ba par exemple awa wera ezala ka papa mabe ezala ka batu azako loba mais bobo sana te ke faire égola pe kuna de temps en temps azako loba andimaka te ke azaka mwana wera. Alo bakaza papa leki alo bakaza cofondateur eloko wana est-ce que bana wenge basepela kanango question point d'interrogation ce totali ba alema alemo chua ale nani nani yo alempela alempela akendeki na BCBG mais atikala jamais kolobaza cofondateur atikala jamais koloba yango. Banani ba tutu kaluji bakenda na BCBG batikala jamais koloba baza ba cofondateur ya BCBG ba yebike président fondateur na bango eza Jibé Mpiana. Mais comment expliquer bango pe balongwa wenge ezala kutu nani Séguin Mignon yepe ba yebika ka mokonzi na bango mais côté wenge maison mère pourquoi kaka Feri nde muto loba kaza ko fondateur parce que yepe ayaki koya mais ba o ba umelaki na wenge batikala jamais ko loba baza ba fondateur ba pesa ka ki fondateur wana Jibé Mpiana ya BCBG mais ya maison mère il faut kaka feri nde loba kaza ko fondateur bozomo na teke zo simba te et puis aza muto ye na sima ye na na Sege ba koti periode moko mais comment Sege aza kondima ke aza mwana ya Jibé me fere gola andimaka teke ya zamwana ya wera ba image za ebele na sansi wana ndena ye koloba il faut en tout cas fere asala attention soki azo chela kofiolomide kaka motema ki kofiolomide nde mutu na ye ya fwaiba ki kofiolomide je ne pense pas ki akolinga fali e fere gola koleka fali je ne pense pas. Fali akotika la toujours mwana ya Kofi ata so to matili golo ata so ki fere le lwa lobi Kofi olomidaza papa nanga batu wako loba na bango ya koloba ndenge alingi meto yebike aza mwana ya wera mais comme ya boya